Merci Congo Mikili, merci cher Internet, et merci tous les combattants du monde, place Bozali, Vanda Kunabino, place Bozala Ndabiso Lelo, Topesi Bino, Mbote Mingi. Message to memeli bino na mkola lelo, zali message ya makambo oyo, ewite koleka na Afrique du Sud, na Djobour. Ezali na groupe ya M23 oyo ya Djobour, babeti deux combattants ya Pretoria, balingba bomaye. Pona nini babeti ba combattants wana ya Pretoria? Ba combattants ya Pretoria basepela kite, na komona bandeko na bango ba Congolais, na kati ya ba réunion na ba Rwandais, na kati ya campagne na ba Rwandais. Nde batindaki ndeko na bango mususu, na kamera akendaki ya filmer azu ba image wana, po aya alakisa ba combattant ya Djobour. Ndeko na biso wana ya combattant ya Pretoria, le rekomaki na Djobour, abandai koluka moyen nini akokoma place bureau ya ba combattant ezalaka na Matungulu a présenté Sidi wana batu batala ndenge bandeko wana ba Congolais bakomi na bango batu ya M23 alakisa Sidi wana. Alors nakoya nakotuna atunaki place moko bobe abisi no ba combattant bazala koto na ndenga zoya tia koma na Matungulu e koma kieka na Matungulu amoni mbala moko bandeko moko ya bandeko oyo bazalaki na Sidi wana, bandeko oyo bazalaki na Sidi wana oyo afilmaki bango bamoni ye, baatake ye, babeti ye à la mort. En plus babeleli ye mutu ya ANR. Ndeko wana zana ye combattant ya Pretoria zana ye mutu ya ANR te. Bango babeleli mbala moko directeur ya ANR bapesi na grade au directeur ya renseignement ya ANR. L'air bayoki directeur ya renseignement ya ANR bino mbondi combattant azali partout, combattant zoleka, combattant mususu ya basi, ne solo bayika mutu ANR. Mutu ne so contribuer ki na kobeta ndeko wana. Ndeko wana abetami na niveau moko ya kosakana te bazalaki mibale ba beti bango. Na kobeta bango wana bayibi bango phone. Babotoli bango mbongo. Après baye ko réaliser que azali na ye mutu ya ANR te azali combattant ya Pretoria. Ayaki alakisa ba preuve oyo amonaki bandeko na kati ya ba réunion, na kati ya ba campagne, na kati ya ba marche na ba Rwandais oyo esepelisaki bango te bato ya Pretoria. Alors bato bazalaki na kati ya Sidi wana, na kati ya image wana nde bango basali je babeleli mutu ya ANR babeti ye mendeko wana malgré babotoli mbongo, malgré babotolaki phone, mais preuve na ye wana akufaki nango. Alabaki na kokufa kaka na preuve na ngai oyo soki na kufite na kolakisa yango tina nini oyo bato bazoko betanga tina ni babelinga mutu ya ANR balingi vérité oyo ngana ye nango ebimate. Alors bato ya M23 wana tozobenga bango ba M23 parce que ngana ko tanga kombo na bango te ye moko mutu babeti nde mutu akotanga bakombo na bango bokoyoka bokomona Sidi wana oyo ndeko balingi baboma ye mpona yango bokomona yango image ya batu oyo bazalaki na Sidi wana, batu oyo babeti ndeko oyo, batu oyo babambi ye titre ya munene ya directeur ya renseignement ya ANR. Na kati wana bokomona ndeko wana ndenge ye moko pe asalaki interview na Pretoria na ba combattant mususu azalaki contre makambo wana oyo bandeko basalaki na Pretoria na ba réunion ya ba Rwandais, na ba réunion na ba campagne surtout ba Rwandais basalaki ensemble na ba Congolais. Alors na komema Sidi wana nde memeli ba problème ba beti mais ba combattant à Johannesburg lelo ba komi na problème sérieux na ba combattant ya Pretoria. Ba combattant ya Pretoria ba siliki ndenge nini batini ndeko na bango na preuve ako la kisame ndeko na bango abetami ba beleli mutu ya ANR. Donc ezali mawa mingi makambu batu mususu baza kosala na komba oyo tozo kosala. Batu ebele projet na bango ezali ba changer direction ya komba oyo. Alors direction ya komba oyo tozo koyebisa bango bato baza na boule ko changer direction ya komba oyo et ko changer te komba oyo direction yango ezaka Kabila dégage.
Kanambe dégage, Kanambe Falongo kaka. Combat oyo suka nango eza Kanambe Falongo. Nous avons changé en direction. Azatende ko wana kufa kina preuve na yi. Ala kisi preuve. Alors général Kayumba na batu na yi wana. Général wana ayaka na voie normale. Akutana kina secrétaire général. Ya ba combattant ya Jobo. Secrétaire a exposé qui problème wana na réunion mutu nyoso to aboya ki yango. Pona yito non. Pourquoi Kakaba Rwandais? Pourquoi Kakaba Rwandais? Bah il va réparer le cabisote. Bien biso soto zona vision ya ko biki sambo kana biso to ko luka ba ivoirete, to ko luka taba gabonete, to ko luka ataba tu ya Centrafrique. Donc Congo po bika foto ke nduluka Kakaba Rwandais. Nde baba no biso lo to zona problème na ba Rwandais to zoko ko identifier te. Nani tuti, nani mutu, nani na donc ba bloc on est surtout pour le moment. To zona problème na binote be bozala nan kuna. Yo kaunda na batna yo bozana musika bande ko na biso wana ba yoka kite bake ba komi na niveau ti ba koma ko sala ba réunion ba koma ko bengana ba komi donc na niveau moko to éviter ce qui mouvement yango kombo na ngoni ni mais biso lokola to ebika ka ba bazo sanga na ba Rwandais to zo benga bango ba M23 donc ba tu ya M23 nde mutu ba beti ndeko wana ba koseli makambu boko yoka interview ndeko wana yemoko ndenge azoloba banani babeti banani bayibaki mbongo na ye na bosanité to so lancer appel na bino batu boyibaki mbongo ya ndeko wana makambo eza déjà na la police ya Yuvel na Johannesburg boya kozongisa mbongo wana boya kozongisa mbongo ya batu oyo boyibi mbongo ya combattant ya Pretoria parce que to komi na problème sérieux na ba combattant ya Pretoria boya kozongisa mbongo ya batu ki combattant eza ki kuluna te. Nous avons lancé un appel moko na monde. Bande kona biso boye baka. Na Afrique du Sud, misala ezali. Ngande kona binonde na zolo baboye na salaka. Akenda ka musala ndenge mutu nyuso akenda. Muto azo filmer ngai asalaka. Batu tu ba combattant bomona ba nyuso tuana ebele basalaka. Mais batu ya M23 tozo benga M23 ba lingi ko sala te. Misala ezali oyo bafutaka batu $1000 na Afrique du Sud awa. Misala ezali oyo bafutaka batu $500. Misala oyo ebandeli misala oyo basekaka batu oyo soko zo sala yango ki sécurité bazo banda yango na $350. Ya $500 ezali selon ba capacité na yo. Ti ya $1000 pe ezali. Bandeko ya M23 ba lingi ko sala te. Bakomisa combat gender et comme cop et comme cop T. Alors merci bolanda ba image binomoko bomona bilili ndenge elekaki. Merci. Ba ordonner le kolanga, c'est un serviteur de Dieu comme moi. A benginga na pasteur Boni. To pesa ni mbotabi, est-ce que to ko solo là? To benani upanzi, to commencer à to kita ko ta référence. Bishop Élysée na droite na gauche na ngai na moni Michel président wa combattant oyo bakendaki kolia mbongo na ba Rwandais aye a joindre biso na sima na nga na moni die mulai na obabenga soki ana konda mbali bosona mona yo batie biso na kati mbala moko Bishop Elisa Zolo banga nga naza DG ya ANR Michel abinga naza mta ANR na yo ozoba information na Jobu. Merci bango. Bishop yo ebingate. Yo dadi Michel yo ebingate. Ngaza mta ANR. Oza mta ANR mala moko babandi ko beta ngai na ndeko na ngai na camarade babandi ko beta biso ba beti ngai bokomona na asunu apota ba beti ngai na nzeta baseball. Ba beti ngai chance. Moi ba sport pe to sala na bomwana na sali makasa mwa mobali bazaki plus de une vingtaine. Tamba no beta batu suya tamba manani o te bata ANR pesi batu kanda na sali makasi na kimi na bimi na barabara mune na moni pe mutuka police eza koya nde na telemisi yango na expliquer bango police achenga na kati na camarade na toke to luki bon to kangi Michel na mususu abazalaki na Elisa Kimi dia Kimi anakonda Kimi bango nyonso ba Kimi
toke na police ayesi bango bazwaki nga téléphone oyo bazwaki nga téléphone oyo bazwi nga pe na permis de conduire na nga emona nteti sikoyo nde kuna camarade na bazwi wallet ezalaki na 1000 rennes na kati 1000 rennes c'est équivalent à $120 bazwi yango bazwi ye susu na carte banque carte banque nezali na kati na blog nyonso sote ezali na kati ya wallet bazwi yango babeti ye libanga awa na mâchoire chance azoki te nazoyoka pasi na kati babeti ye su libanga na mokongo nga naza na bapasi partout nzoto partout nga nde babetaki nga mpena mingi. Alors tokimi police azwi bango azongisi mbongo 600 rennes etikali 400 rennes ya ye téléphone na ngai ebimi mais ezwi ba choc bokoki omona ebimi écran yango esali nzela yango awa ezwi choc bozomona bino moko. Alors nde toza boye tozokende sikoyo na hôpital toza numéro nini oyo eza mokanda police tozwi tokesko na hôpital basala biso diagnostic batala eloko nini ebebi eloko nini ebukani na nzoto comme ça tozonga na police caisse efungwama comme ça bakanga bango tosamba ebongo totala nani akogani. Merci papa na katio malabati na kozongela yo tomoni mponzi na yo financier ya bakombata ya Djobour financier ya bakombata ya Djobour eza mpanzi na yo ye mutamonaki événement ndenge l'équipe papa JP yo zali combattant munene na kati Afrique du Sud wa simbi finance ya bijeno surtout Afrique du Sud ba isi biso ke yo mutokende ko récupérer phone wana o récupérer ngo et pas nani en plus o yebisa biso nani azongisela ki mbongo na ye ndenge ni olandaki bango en plus obetela biso lisolongo ndenge elekaki peso ki yo na ye boyebani bandakala. Merci pour la parole. Ngai vraiment mbala liboso na mona ye na yebiete tozaki na tongo obi tozo sala préparation ya CAN tokendaki na ngai zadio na Jansi tokendaki ko kotsa mo ba demande oyo ndenge toyokanaki pona ba tunabiso ba senga ki po ba aider biso na retour tozoya to komi na kipa nde tozui news ke no ba beti chef enani directeur ya ANER directeur ANER bon ça va il faut que na noto que tozo news tant tozoya to koma na parc tokuti bat na parc te tozongi na mat to telemi na moni mutuka ya la police enani yasa la police ye etelemi wana na ba robot tant tem na ba robot na moni kaka ba kiti mbala moko ale to telema bona ale azoko meko expliquer biso événement ndenge lekaki na moni kaka ale bandi ko kende tant ale bandi ko kende ba bakangi ale ba kotise na mutuka sikoyo na meki numéro ale zo lekate ba kena bango wapi ndena yeko benga Michel ba bisinga ke no Michel ndaza na phone na yeko benga Michel neko zo Michel na boza wapi ono tozana Bezinaoud na Beka problème ezani ono kende na no epa ya mututel nani ba pesenga ko moni so nguma nani ngulu kende pa ngulu o kende ko kozwa wallet so wallet wana mona ni nde ba otika biso na lomoti na komi na wallet ezaki na mbongo na mbongo Michel mutazoki yango apesi yango ngulu bon poyoke ko zongo pa ngulu donc Michel nda tindio pa okendo zongo pa ngulu Michel nda bisinga na ke pa ngulu na kene ko retirer yango na pe na ngulu ngo na yebi yete na komi pa ngulu na komi na palace na tuni ngulu babio no abatami pona problème mo eleki bon to yeka pona problème mo elekaki toza na posa ya wallet ne camarade ya ngulu mo akoti kuna bimisi wallet aina wallet afongoli na kati na présence abato yeso zaki wana 450 rennes atangi wana na zu wallet pe la mbongo mususu monanité tango tinga na ebaki na noté monter ya mbongo nyoso totalité ya mbongo za na kati na ebaki te tango na bimi la police ye nde na présenter bango yango tango na présenter bango yango nde mukolo mbongo lobi ke te mbongo na ngezaki 1000 rennes ba yibinga yi 550 na kati ya mbongo wana nde tobandi ko luka façon nini to ko luka poto to bakisame ya ko bakisa kutu ezate to prenda 150 na to bakisione sali 600 rennes na ina lobelo mobwe nani Patrick phone bungi nde na ke ko retirer phone ta na retirer phone monani ka pa bato bazaki na wallet oui
Et pas bateau bazana wallet ité. Faut ne mona ni côté mususu. Mpanani. Et mona ni côté mususu ka pas bango bato M23. Mais ina lobelo mo boy. Mutu oyo bomoni oyo. Asali livre oyo. So fongoli livre oyo na kati na page 16 alakisi tous les dictateurs d'Afrique centrale. Tous les dictateurs d'Afrique centrale. Na banque na ba place ba bomba. Na ba banque na ba place ba bomba kambom. Lelo akomi kolabo. Akoma kolabo na likamuni. Tandis que za combattant munene oyo boyoki ba kombo nyoso tangi wana ya Pretoria baza ba combattant ya makasi na Pretoria. Oh babengi ye chef d'antenne ya ANER po bayebaki kazana ba vérité ba agenda mo caché lokola bayebaki ki azana disque oyo oyo ya film ba filmaki bango nde bakendaki kokutana na soi-disant ba Rwandais modéré. Mais il a bien terminé le solo mon boy. Boyebi 312e bataillon et si là pour nani na kitona. Pona ye nani général Kayumba yenda zalaki général donc chef d'état-major ya kitona ya baki. Donc omoni ba bandeko na biso ba soda mapinga o basila na kitona. Mutu achela bango sima na biloko na omo na kati ya madesu eza général Kayumba. Lelo général Kayumba ya kokoma modéré oya boma bandeko na biso ya mapinga aya kokoma modéré bokende kosangana na bango. Mon frère ozomona biloko ezopesa ngana no méchant ya kosakana te pona yebi bandeko na ngai ngana na famille militaire bande konanga basila na baki likolo ya Kayumba wana lelo Kayumba ya sangisa ba congolais pour bakende ko bundisa Kagame tala nazo kakanda makasi donc nazo sangana maloba ya koloba yango zomona batu oyo tolongola bango na mouvement na biso na Jobur tozana ba mouvement mibalete mouvement ba combattant boyebi bien secrétaire général au bisonyo soto yebi na Afrique du Sud mobima même na Cape même na Durban même na Pretoria ba yebi Kazadi. Bon papa tokene na mukuse donc ndeko na biso oyo lokola ya ye na CD oyo za na image oyo bango bakendaki marche en image na image na bango na ba Rwandais nde bango ba betie ba botolie mbongo ba botolie phone ba kosele makambuke azali kolabo donc na mukuse na ngai na ye bezandengwana c'est ça. Alors si Dieu a est-ce que ce total si Dieu a tokomona ba image wana ya ba Michel na ba Rwandais makamni sundenga na kati. Mais ça témoignage appelle si biso tozo kende total ya ngonga na yo pe to ko distribuer mona tous les combattants na arma tungulu faut bazana ne loko yo. Avant bo to selisa ngana tanga loko moko totanga na Ecclésiaste 3:1 na Bible eza version anglaise comme everything that happens in this world happens at the time God chooses. Nikoloba nyonso tu esala magana mukili esala magana temps oyo nzambe aponi bango basimbi ngai na Yoville awa na Jobu pona ba étouffer vérité balingaki ba étouffer vérité ba betanga ba bomanga na kende comme ça secret na bango ebimate mais nzambe oya kelaki likolo na se oyo ngai na salelaka ye aboyaki na kufa lelo pona secret oyo ya disque oyo ebima botala banani bakolabo mutu ayibi eloko allié après akoseli mutu mosusu makambo bango balie mbongo ya ba Rwandais balie mbongo na ba Rwandais baye basali marche na ba Rwandais na Pretoria o biso nyoso tu ba combattre ba vrai combattant to boyaki allez sikolo ko ba moninga ba bino to bimisa ye mutu ANER ba beta ya kufa comme ça secret et kundama secret ngo ebimi disque yango na pesi yango chargé à finance ya combattant ya Chobu
bakomultiplie yango ata 10 000 copies ekopanzana oyo nyonso to azala besoin copie oyo acontacte bango bapesa ye copie oyo ekopanzana. Ok papa, en tout cas merci pour l'information. Sikoyo pona bato wana bokosuka na bango ndenge nini loko ozokenda la police bakati makambo bango ndenge nini? Bon, omoni makambo faut que nango na deux niveaux. Na niveau ba combattant na pesi bango bref que bato wana nde baza bakola bango nde baza ko coopérer na ba Rwandais. Tozala bona dans 4 ali to kanisi to baza moko na biso nzoka bango bakenda kolia mbongo libanda pa ba Rwandais. Na pesi makambo pa ba combattant ya Djobour batala problème na bango. Na kananga personnel. Nazokende siko na hôpital basala ngabe examen makambo nyonso tout ba diagnostic batala nini baby na nzoto nanga nini bukani comme ça nazonga na police batwana Élysée Bishop Élysée Michel Anaconda na Die bango 4 ne batu oyo na monaki penza babandaki ko sensibiliser batu pa babetanga babomanga babeleli okolabo babeleli ngai ngaza directeur général naza DG ya directeur ya ANR ngana yebi kutu ANR ngutu ndenge kutu e opéra na yebite bakonza ANR na yebi bango te ngana Congo nazaki journaliste na Afrique Espoir presse écrite ya basango nazalaki na Radio Elikia nazalaki na Nzondo nazalaki na CCTV nazalaki na Raga nasala ba émission misusu ba montage misusu to ke tikango ti na Raga nazalaki correspondant à la Voix de l'Amérique na Congo avant na ya na commune en Afrique du Sud na zui o nga na yebaki nasali yango na buku na ba moyen na ngai moko na mbongo ya passion to lukaka na mboka oyo na sali yango na ba moyen nga mona publier yango ya mi parler eza kata laptop livre mi parler eza na kata computer na nga okomi makambo eza na kata computer na ezo sila na ozo komaka ma Congo parce que ce qui Congo to komi histoire nango te mutu moko pe ko koma histoire nango akozala te to mutu akoma histoire ya Congo malamu koleka congolais akozala te kaka biso mo foto koma histoire na biso mo na maele wabwanya nzamba pesa nga naza kuchango na be écrit pona nga moko te mais pona batu mususu batanga pe ba o ba koya na sima na biso batanga. Ouais, merci à trop, tu sais fait trop de sur la déclaration na yo. Papa embalasima tokoya to lo bela pona livre na yo. Ndongo komeli ba crime ya Congo, komeli ba viol, makamne surtout ndongo komi tokoya poto lo bela makambango. Alors pona lelo na moni to tikibino. Toye awa na ba Rwandais lelo koya kola kisa ke Congolais na Rwandais bazalaka moto moko yango bawe kola kisa awa assemble na biso na bango bomoni ba photo bango moko basimbi awa baye kola kisa ke moto na bango moyibi Kagame moto azali koboma ba Congolais M23 ezali ya Kagame. Rwanda amoni clair. Aboyi makambo lobby. Aye ko dénoncer. Bo ayebi ke Kagame ya koleka. Sikoyo lobby ba Congolais na ba Rwanda ba ko vivre ndenge nini. Yango wana bayokola kisa na miso ya monde mobimba ya mokili mobimba ke makambo ezoleka na kati ya Congo ezali Kagame kasi ezali peuple rwandais te balobi peuple congolais na peuple rwandais bavivaka moto moko. Lelo bana Kagame akota na pouvoir division ekoti kolela ekomi na Congo yango toza nzinga na bango awa bazali kolakisa na monde entier po ba oyo basutenaka Kagame États-Unis na ba Britannique bayebisi bango batika kosoutenir Kagame ye
moto aza koboma ye moto azali kotia insécurité na Grand Lac na Afrique centrale mpe na Afrique mobimba yango toyebisi bakongolais ke makambo oyo ekosuka awa te makambo oyo ezokende ntina suka mpona koluka solution ya mboka po ete akende moya. Ninafurahi sana tu wakongomani na Wanyarwanda wamejiunga kwa kupiganisha pole. Was telling me what happened, but it's fine. It's always progress. Yeah. This is the beginning. This is just the start. People they will understand. They will understand. Yeah. It's our job to teach them, to make understand them. They will understand. So why you just choose the Congolese people to come and support you in this match? In this match, because particularly this, as much as it looks at the Great Lakes region, but particularly this is about also Congo. Because when you look at the invasion of Rwanda, it's done to Congo. M23, the so-called M23, supposed to, those are Rwandan forces. Where are they? They're in Congo. So who should actually be talking about it more? Should be Congolese. You know, I do not understand how they can condone people invading their country and they keep quiet. We are surprised by the attitude by the embassy of Congo, which should actually take the lead in denouncing this. If the UN can say it, if the president of this country can say it, if the Tanzanian president can say it, so what about the Congolese who are being invaded themselves? So we look at this, as much as we are not happy with what our country is doing, I'm sure equally the Congolese shouldn't be happy about it. Yeah. So how's the relationship between the Congolese people and the Rwandese? Of course, it is a tense situation created by the dictators who want to divide the people so that they can keep in power. But ours now is to highlight that it's not about the people, it's about the dictators themselves. And this is what we need to highlight. Rwandans and Congolese have lived as brothers and sisters for years. So why not today? You see? But the governments that are splitting the people is what we need to highlight. Yes. So what is the objective of this march? What do you want? This number one is to highlight the polite of the Rwandan people and the Congolese people that we need to come together to denounce the invasion of Rwanda, Congo, you see. So that the objective is we need a united region of the people so that the power can be given to the citizens, not the dictators themselves. And only people can understand that if they are together. We begin engagement and we take the problem where it is to who? To the politicians. So you think by doing this match, the solution is going to come out? I mean, what we are doing today is what you have been talking about. It's been written down, but why not show it to the world that this is what we are talking about? You see, there is a perception that Rwandan people are actually hostile or they are invading Congo. Is that true? No. This is a country which actually is not responsible and not accountable to the people doing this. So why should the Rwandans be victims of what is happening? Because they are as much as a hostage as the Congolese themselves. So with this march, we are saying the Rwandan people should be understood. They are not behind this invasion. They are not behind of these atrocities, these extrajudicial killings that are being done in Rwanda and in Congo. So we need to exonerate our people to understand that this is not them, it's the dictators themselves. Who are those dictators? Kagame. Only Kagame. The king of the dictators. What about Kabila? Kabila is his son. Without Kagame, Kabila cannot exist because he's the one who installed him in Congo. You see, being supported by Museveni. So it is the whole clique, but led by who? Kagame is the source of the conflict. I mean, if you are a Congolese, you would understand how many rebellions have been created in Congo. Is that the people of Rwanda? No, it is the Kagame, whom the Rwandan people do not have control over. So because right now the Congolese people are watching you all over the world. Okay. So what guarantee, what can you tell me? Because up to now we all know that there is no good relationship between Congolese and Rwandese. So what can you guarantee the Congolese people who are watching you all over the world? Listen, what can you tell them to make sure that you people are together with them?
I mean, this is I'm from Rwanda National Congress, the organization that is speaking against the invasion of Congo. We are saying the world knows through the UN report that it is not about the Rwandan people. Because of the crisis in Rwanda, political crisis, Rwanda deflects its problems into Congo. But you cannot solve the problems of Congo without solving your own problems. But actually you create more problems in your neighbor. So we are saying, can Congolese people help the Rwandese people? Actually, because the culprit is identified. So then we need to empower the people of Rwanda and the people of Congo to take out the aggressors, who is Kagame and his colonies. I mean, you've heard of the command structure that is making up M23. So I just get one point you just say now. You want the Congolese people to help the Rwandese people to chase Kagame away. So which help also the Congolese people can expect from you to chase Kabila away? Okay, this is how I view this whole situation. We believe as Rwandans that the problem of Congo mainly is created by Rwanda. Because if you do not tackle the source of the problem, then you cannot, by dealing now with the effects, you are not solving the problem. You see, so you deal with the cause, then the effect will certainly disappear. I mean, it is on record, the assassination of Kabila Senior was done by Kagame. So does it defeat your logic that someone kills your father and installs you as a president? I mean, is it not logical that when you create a different force from Nkunda, where is Nkunda if we were to ask today? You know very well he's in Rwanda. So what is he doing in Rwanda if he's a Congolese? Who is shielding Bosco Ntaganda? So would you tell me there is a legitimate Congolese in the M23 that you know of? So who is creating now those problems? So if you deal with the causes, are you dealing with the problem? So the problems keep multiplying. So we are saying, how do you empower the Rwandan people who are hostages to actually help you as well deal with the regional problem? So we need to focus on the source of the problem, who is who? President Kagame. And we are saying Kagame simply because he's not backed by the people. When he's invading Congo, he doesn't use the parliament, does he? No. He goes there, he says I'm not the one, but the whole world knows he's the one. Anything to say about the M23? M23 is a non-existent force. I believe that's a division of Rwandan army. You see, you cannot invade the country and again you become and say you are negotiating. What are they negotiating for? Because how can you have a parallel army? If Congo is having an army, I've heard that what they want is to stay in the northern Kivu and southern Kivu. But how do you have an army that you do not deploy in other places? Is that possible? So if then it is not possible, what are they creating? The enmity within that eastern part of the Congo, whereby even those people who are Congolese Rwandans, now they are viewed as only Rwanda. Importance ya marche oyo, intérêt à Congolais ezali nini? Intérêt à Congolais, au moins na moment oyo M23 baza ba propre frère na bango. J'espère que autour ça l'interview na moko na ndeko na bango moko le président na bango ya bande M23 baza ba propre frère na bango. Au moment où bango moko bandeko na bango ba telemi pona ko accuser Kagame kota ça que M23 ba propre frère na bango. Mais frère, quand même c'est important. Nous avons une solution. Ici, puis on collabore na diable, il faut collaborer na diable pour que moi ça. Tu vois na juste ça. Tu y a qui a exil. Il faut to zonga ndenge nini. Il faut tout comprendre et l'autre de l'autre. Biso to ya wa te pour la négociation bien tout comme et l'autre. To yé ba bengi biso tout ça pour baso accuser président na bango. Makambazo sala pour wana momoni na ba picha wana pour ba banda. Eza banani. Bande ko Rwanda be ba Congolais. Et c'est plus que Congolais qui sont partant du Rwanda. Ils sont tellement dans l'eau. Bango monde ba na ba yo ko accuser président na bango. Yango moni bande ko musu comprendre comme mal. Gloire à Dieu pour yo moko oza awa. Nasi eloko yo. Parce que bah va corrompre bino ba Congolais à Djobu pour ils doivent soutenir ba Rwandais la marche là. Ouais, na bandeli sur réponse to yé pour soutenir bango te ba yé ko accuser président na bango. Tiko bino présence ya communauté congolaise awa ezali nini. Ouais, to sali rencontre na bango pour solo na bango, to kutana na bango solo na bango.
kasi il faut omona épreuve nini na tunaki bango épreuve nini elasaka bino bosala makambo wana frère yango moni présence na nga mpona mona ngo est ce que bakongolais nyonso na bozalaka nga mona pesa monde ordre bayoka mpe bato nyonso nga nde na oyoka na yo toza batémoin yo oza journaliste oza presse oza congolais yo boza témoin ozoyoka makambo baoloba eza te ke toya na intérêt na biso mais intérêt biso nyonso eza congo frère oyo eza basacrifice. Tu crois pas que bandeko na biso ba Rwandais bazo sala eloko boye eloko mo mabe batami na sima? Est-ce que vous êtes vraiment sûr que makambo eza 100% ndenge tozo kanisa? Ouais, babomba tie mais oyo monde ongana nango posa yo presse vi image oyo ke baye ko accuser eza important oyo pas na ngwana c'est la presse c'est moni yo za presse munene na presse oyo awa na asi ba nyonso ba yo même za presse ya munene awa na kati ya presse tant yo za on a posé ba question yo posa congolais tu malgré que za presse faut poser ba question c'est ba question yo ko comprendre le bonini jusque là ils sont nyonso toza awa toza na objectif moko ate Congo tosala te mpo toyaka awa tosala bafanti tosala te mpo na libela tosala te mpo totelema toganga eloko moko te oyo eza nécessaire babi tokende na ambassade na bango baakize président na bango oyo eza important yango wana frère. Merci beaucoup. Je crois que Bolandi intervention il y a Dieu est combattant de Johannesburg. Dieu confirme que non, les Rwandais accusent leur président Kagame. Alors à part ça et le Komsouté Zali, nous allons nous rendre à l'ambassade et on va découvrir au juste qu'est-ce qui se passe. Merci beaucoup. Merci. Et bien bah dessin animé tout à l'heure le coup la Tom et Jerry. Si kawa lelo ba Rwandais ba bengi si ba Congolais ba kene ensemble pour ba bengana Kagame na ambassade na bango. Est-ce que yo en tant que Congolais, comment est-ce que tu peux juger ça? Omonya ndenge ni za mabe to eza malamu na ndenge to sanganya ba ndeko na so ba Rwandais pona likambo ba bengana dictateur Kagame. Bon, alors on a vu les alliés très importants. Na yebi que nous désolé de la likambo oyo ndenge Kagame za bomba Congolais même M23 bazolo bawana les alliés branche armée ya Rwanda bango bato bazosisa ba Congolais. Alors lelo bango ba reconnaître que basali mabe mingi bande kuna bango ba opposa ya Kagame ba comprendre que Kagame asali mabe mingi na Congo yango ba telemi pona ko dénoncer mal wana oyo Kagame azosala na Congo mokili mumba eyeba yango ke mokili ba ke mutu azosala mabe na Congo ezali Kagame na bato baza pembeni na ye na mwana na ya tia na Congo Kabila. Vous comprenez? Mais ce qui lelo bango ba telemi po ba dénoncer mal wana biso to koboya yango te to koboya mal wana te et bandika awa te na France ba marcher ensemble na ba Congolais jour oyo Kagame akitaka na autoroute bazaka assemblée na ba Rwandais ezali maloko soki lelo balobi ke Kagame alongo na pouvoir po mokili ombe bandi koloba yango sikoyo Kagame aza le mal ya Grand Lac. Vous comprenez? Soyez na biso ezali Kagame alongo na pouvoir soki Kagame alongo Kabila aza papier c'est le côté pour lelo c'est toki que toi attaquer Kabila biso moko ba Congolais Kagame akotinda la fort pona pour protéger Kabila. Vous comprenez? Alors tous ça l'effort de façon que Kagame a le moyen. Si Kagame a le pouvoir, Kabila azali et l'autre côté. Général Kayumba azali awa Congolais nyonso azali awa ayebi ke no Kayumba betayi masasi. Alors mutu betayi masasi wana ezali bato ya Kagame. Kagame Kayumba obanya ba boma lelo akoma susu camarade ya Kagame. Tous comprendre. En tout cas merci. Chers téléspectateurs, ici nous sommes en route pour l'ambassade de Rwanda. Alors à côté de moi, j'ai un frère rwandais. Il va se présenter. Bonjour mon frère. Bonjour. Comment vous appelez? Ça va bien. Comment vous vous sentez, les Congolais, les Rwandais? Parce que tout le monde sait que
les Congolais et les Rwandais, ça marche pas. Le courant ne passe pas très bien. Alors vous, en tant que Rwandais, quelle est votre opinion, quel est votre point de vue sur cette marche que vous êtes en train de faire, que vous avez associé les Congolais? Non, pardon monsieur, il fallait répondre à Lingala. Voilà, ça nous étonne. Un Rwandais aussi qui parle Lingala, donc qui vous dire que nous sommes un même peuple. Loba na Lingala, papa. Oh, ngai vraiment, awa tozana mawa, po ba Congolais na ba Rwandais kala tozalaki moto moko. Po ba Congolais na ba Rwandais kala tozalaki moto moko. Na mikolo oyo toza moto moko. Mais ba président oyo Kabila na Kagame vraiment makambo bazosala na Afrique centrale eza mawa. Nalingi na senga Kagame na Kabila baya bavanda bayeba biso toza ba Afrique kolanda profit ya ba mondele kaka oyo profit ya ba mondele bazolanda bango. Il fallait bazongisa mutima na bango na sima bamona makila ya ba Afrique bazobuma biso vraiment kanda eza mabe tolingi vraiment totelema toyebisa ba pays nyoso toyebisa monde mobimba eyebisa bato wana babima bapesa Afrique centrale, Rwanda, na Congo surtout Bukavu na Goma bapesa bato démocratie biso tozosenga démocratie tozosenga droit de l'homme etelemela bato wana po biso tokosila na bato mosusu bamundele bazolanda bango bazozwa baprofit na Congo na Kivu bazokenda na British bato wana batoni kule nde bamuyibi toza na bango na Afrique bazobebisa Afrique centrale. En tout cas, merci beaucoup parce que oyebi que les lobos eza vraiment passé Congolais alingi Rwandais te Rwandais alingi Congolais te pona ba Congolais o bazo comprendre nanu bazo comprendre vraiment loko malamu te que Rwandais na Congolais lelo basangani po ba kende ambassade. Est-ce que neni oki ko faire comprendre bandeko Congolais bazo sepela te que ba Rwandais na ba Congolais basangana bazala ensemble? Neni oki ko faire comprendre parce que c'est difficile. Alors lelo ça nous surprend yoza Rwandais ngana Congolais toza biso nyonso dans un seul bus. Alors bandeko baza libanda o balingi kutu te bayoka kombo a Rwandais. Comment est-ce que tu peux leur faire comprendre? Pardon, Batouana, Bazo, Mona Rwandais, nyonso aza ennemi ya Congolais. Oyo eza oyebate. Il fallait tozonga liboso, tozonga na liboso tozalaki na ba professeur, na ba docteur, bazalaki kosala na Rwanda. Vraiment watu nyonso bazalaki kosepela na Rwanda. Ba mususu basepeli na Congo soki olingi ovanda na Congo soki olingi ovanda na Rwanda ovandi bien mutu agosala mabe pa na yo mais ma gouvernement wana ya sika toza na yango nde azobebisa makambo wana alingi asalila bana mboka te alingi asala ba business na bango nde ezobebisa mboka na biso bandeko na biso soki mozomona Rwanda sama il fallait motala liboso tozalaki bien motala bato wana nde bamemi baconfession epa na biso mais mosambela nzambe tokobundana kaka bapeyi na biso ekozala bien. Action. Merci. Bandeko wana nyonso tu oyo bomoni ndeko wana atangi kombo na bango bazali susu ba combattant te. Parce que basangani na ba Rwandais bakomi na ba contact na ba Rwandais makambo bazo solola biso toyebi yango te makambo bazo solola na ba Rwandais biso toyebi yango te ba image bomoni bilongi na bango na ba kombo batangi bazali susu ba combattant te mutu nyonso tu oyo azana besoin ya ba combattant il faut aya na base Arma Tungulu akutana na secrétaire général ya ba combattant Zadio Kazadi. Mutu nyonso tu oyo aza na besoin ya batu wana luka bango mona bango mais ce qu'on luka bango na ndenge ya ba combattant non bazali susu ba combattant te bazali batu oyo bazobunda pona mabumu na bango bazobunda pona banzala na bango bazala nango ya kwenda kosenga batu bambongo mutu nyonso tu azala Rwandais azala nani azala mutakabila azala mutakanambe azala mutanani soki abengi bango bazokende na bango
donc baza ba résistant te oyo nyonso toza na besoin na bango bakombo na bango yango wana batangi biso tokotanga su bakombo na bango te parce que toza na susu na biso baza na biso so elongo te baza bato oyo bazotravaille par rapport ya mabumu par rapport ya banzala par rapport ya ndenge na bango nde bazalaka baza bato oyo balingi kosala te bavandaka ndenge wana kikombata ekoma mosala kikombata eza mosala te biso ezali mouvement de pression tozotya pression par rapport ya occupation oyo eza na mboka tozotya pression par rapport ya bavérité désir oyo tozoluka toujours ebima oyo bayiba biso peuple congolais bayiba biso pouvoir na biso bautilisaki force ya minduki yango tozotya pression to récupérer pouvoir na biso